la plateforme d'évangélisation. Shalom, shalom, libota nanzambe, shalom, nzamba pambola bino bisika nyonso bozolanda ngai. C'est Israël Kindela, le serviteur de Dieu, le serviteur de Jésus, l'esclave de Jésus. Nazongi lisusu pona kosala cloning de boye continuité suite ya libondeli na sala ki pona ba konti ya mboka. Nalobi bien pona ba konti ya mboka. Ko jijenga ite parce que c'est biblique. Ko la bisi biso to sambela pona ba konti ya mboka bato bazokamba biso na mboka. Pour attester mo nazana mokanda ya Romain chapitre 13, premier verset na 7e verset balobi bota. Que toute personne soit soumise aux autorités supérieures, car il n'y a point d'autorité qui ne vienne de Dieu. Et les autorités qui existent ont été instituées de Dieu. C'est pourquoi celui qui s'oppose à l'autorité résiste à l'ordre que Dieu a établi. Et ceux qui résistent attireront une condamnation sur eux-mêmes. Ce n'est pas pour une bonne action, c'est pour une mauvaise que les magistrats sont à redouter. Veux-tu ne pas craindre l'autorité? Fais-le bien. Et tu auras son approbation. Le magistrat est serviteur de Dieu pour ton bien. Mais si tu fais le mal, crains, car ce n'est pas en vain qu'il porte l'épée, étant serviteur de Dieu pour exercer la vengeance et punir celui qui fait le mal. 5e verset. Il est donc nécessaire d'être soumis, non seulement par crainte de la punition, mais encore par motif de bonne conscience. C'est aussi pour cela que vous payez les impôts. Car les magistrats sont des ministres de Dieu entièrement appliqués à cette fonction. 7e verset. Rendez à tous ce qui leur est dû. L'impôt à qui vous devez l'impôt. Le tribut à qui vous devez le tribut. La crainte à qui vous devez la crainte. L'honneur à qui vous devez l'honneur. Parole du Seigneur. Nalimina sambela lisusu. Pour moi, le Seigneur éclaire pour nous éclairer. Quand on a un problème, ça c'est un conseil gratuit, l'homme de Dieu. Banana Nzambe. Donc, Monique, na basali na Nzambe po balakisa batu droiture. Mais bakomi wana pona kosala nini? Pona ko créer ba problème. Ko se créer ba problème. Oyo ezake ekita crédibilité. Na ya batu mususu yo, basala bango ba innocent na makambo mutu mususu akenda ko créer. Mais toza wana pona koluka kinya. Toza wana pona ko vivre malamu. Toza wana pona ko sambela pona bango, peu importe. Il faut tout sali le bayam kolo. Et sa recommandation. Donc on a l'ina sambela pour la autorité. Et na sala par nangalo ko na maumbu na Nzambe. Autorité nyoso bisiko zali. Bisika nyoso zwami. Bongama to sambela na yo. Bongama po yebite nini yo selo lobi. Bongama po yebite nini makambo nini so zela. Bongama po yebite soki lisas mako bozo zela yo babeka yo. Bazo zela ba assassiner yo. Bazo zela ba telo poison. Bazo zela ba sala ma be songolo pakolo yebite ba okana yo. Bongama to sala libondeli o tchape foi. Nazo sambela tchama boko likolo. Nabadina le haut sommet de la République démocratique du Congo. Le président de la République démocratique du Congo, notre président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Je vais prier pour toi mon président. Nzambe asunga yo. Nzambe apesa yo bwanya. Nzambe asalisa yo. Pe Nzambe abundela yo. Je sais que tu es son fils. Tu es son enfant. Oyo, ozana sena moi oyamba mokonzi Yesu Christo. Ozo reconnaître autorité à Jésus na vie na yo. Jésus wana ozo reconnaître autorité na ye. Asunga yo pasalisa yo. Apesa yo règne ya malamu. Apesa yo kimia. Apesa yo esengo. A épargnon na mabe. A épargnon na mabe. A épargnon na mabe. Si même que un jour on quitter kitwana ezala na kimia. Ope melango na kimia. Ope melango na esengo. Mukolo même ko quitter yango. Ezala te ko okoko pema na se aliwa. Ezala te ko olungwa na kitwana kasi na ba conséquences ya mabe. Nzamba sali so président. Nzamba sungayo. Nzambe atombolo lisusu pe Nzamba pesa obwanya. Atalisa yo liboso na yo mabe we lingi ko ya afin cause la double population ba été un homme averti en vaudé. Apesa yo sagesse sengeli
bwanyo esengeli mpona kotambwisa mboka oyo na kombo na Yesu Kristo. Nazobondela mpona basénateur. Nzambe asunga basénateur ya mboka na biso ya Congo. Nzambe asalisa bino boza na bainitiative malamu. Bo apparaître lokola bakolaborateur malamu liboso ya président. Nzambe apesa bino bwanyo esengeli. Nzambe asunga bino apesa bino motema ya malamu mpona population oyo. Nzambe apesa bino cœur esengeli mpona kokamba, mpona kogouverner, mpona kogérer. Nzambe asalisa bino basénateur solo na bondeli lokola mawumbu na Nzambe. Na izawana mpona kointercéder. Nzambe asunga bino mpe asalisa bino bisika bozali. Nzambe épargne bino na mabe nyonso oyo elingi ekomela bino mpe kimia esengo oyo esengo ezala na biso ezala mpe partage na bino. Nazobondela mpona bagouverneur. Nazobondela mpona bagouverneur. Nzambe asalisa bagouverneur. Nzambe apambola bagouverneur. Nzambe épargne bagouverneur. Nzambe abatela bino mpe abomba bino. Nzambe apesa bino bwania. Apesa bino sagesse esengeli mpo bokamba nde boye province. Bobo kamba nde boye mboka nde boye commune. Bokamba quartier milliers nyonso. Bokamba environnement monene milieu monene oyo ya mboka Congo. Mabele monene oyo bakabeli bino ndambo epa ya mokonzi. Nzambe asunga bino salisa bino. Bo jouer rôle ya boye ya bato baza na bwania lokola nde boye Daniel a joué rôle ya malamu liboso ya mokonzi na ye. Bino pesa la partage na bino na kombo na Yesu. Je vais prier pour le premier ministre. Nazobondela mpona premier ministre na biso. Nzambe asunga yo papa. Nzambe asalisa yo place ozali. Nzambe asunga yo ozala lukola ozwe rôle ya Joseph liboso pembeni ya Pharaon. Nzambe asalisa yo place obwania. Nzambe asunga yo ndenge nini kotambwisa mboka oyo bato babeta maboko batondisama na esengo. Kimia esengo ya Congo emonisama na nzela ya bwania na yo. Na bondeli na kombo na Yesu. Épargne na mabe pa sunga yo. Na bondeli lokola mawumbu na Nzambe. Asunga yo pa épargne yo na babe nyonso. Na kombo na Yesu Kristo. Nde na bondeli boye. Na li na bondela. Pona ba député. Pona ba ministre. Nzambe asunga bino ba député. Pla salisa bino ba ministre. Obozo kamba biso. Ngolu na Nzambe sala likolo na bino. Bolamu na Nzambe tika bino te. Bolingo na Nzambe eza musika na bino te. Ngolu na Nzambe tamu nyonso luta bino. Ebatela bino. Ebomba bino. Épargne bino na mabe. Na ba malheur. Na ba conséquences ndenge na ndenge. Na ba surprise inattendue. Obo koka kozela te kokana te. Nzamba épargne bino. Nzamba sunga bino ba konzi. Nzamba salisa bino. Nzamba sunga bino ba député. Nzamba sunga bino ba ministre. Botambwisa mboka malamu. Bozala ba conseiller malamu. Na pa ya ba konzi. Pa ya ba konzi bazali kolo. Na personne ya yemoko okonzi ya mboka. Je vais prier pour la magistrat, pour la juge, pour la avocat, bato oyo baza na ba armée, bato baza ba konzi, ba colonel, ba généraux, ba capitaine, bato bazo sunga biso ba osalisa biso pour la justice. Nzamba sunga bino, asalisa bino bo défendre justice malamu, bo défendre parce que justice eleva kamboka, justice eleva kamboka, bo sembo eleva kamboka. Nzamba sunga bino, bo lata ngo penza. Bolata souci na yango pe bo CDT na ba corruption ya bato. Bo CDT na bo mekano nyonso. Nzamba épargne bino parce que beaucoup na kapela ba makambo ndenge na ndenge na ba réalité ndenge na ndenge. Nzamba batela bino. Bible zolo ba ete soki yawe nzamba batelité. Moto ko batela ba garde pour corps ba osala musala ya pamba. Soki yawe nzamba tongite batongi ba osala musala ya punda. Nzamba tonga carrière na bino. Pe aiba ndeboye ko salisa bino ko batela ndeboye parcours na bino. Nzamba sunga bino pa salisa bino. Na bondeli pona moto nyonso o peut-être na bosani na bomoto ya kotanga kombo. O nyonso azoko constituer autorité. Ozoko constituer ndeboye bato bazo kamba biso na mboka. Tombola maboko bisiko zali. Nzamba sunga yo. Nzamba salisa yo. Nzamba épargne yo na ba poison. A épargné yo na maladie ndenge na ndenge. A épargné yo o ndimi lobo di bondeli oyo soki totinda bina sena moy pona ko sambela pona ko luka kimia na bisika toza poto ko jouer rôle ya malamu pona maboka na biso ya mwana nazo jouer lokolo ndimi ngai na qualité ya mowumbu na Yesu Kristo tika ikolo Yesu watindinga pa établir nga lokola mosali na ye amona yo asalisa yo asunga bino bakonzi asalisa bino bakonzi afin que bokonzi na ye evanda pe kati na bino bosala ya malamu eko sepelisa pe population esengo pe bolamu eluta biso zamba pambola mutu nyonso
oyo ayambili bondeli oyo ayoki yango pe azui sengo na nzela na yango. Ozala bini, ozala bini, ozala bini. Na suka totatoli Kongo ekobonga, Kongo ekobonga, Kongo ekobonga na kombo na Yesu. Amen.